Amenti. Como ia mentir? Samuangi tukulu Mugisila Mugisila Samuangi tukulu Mugisila kasolele kopo mono kasoya Mugisila kasolele kopo mono Sala Mugisila kasolele kopo mono Zenza wasisanjani Kafu mama Zenza wasisanjani Kafu mama Samuangi tukulu Mugisila Mugisila Samuangi tukulu Mugisila kasolele kopo mono kasolele kopo mono kasolele kopo mono Obeno mu mazulu Obeno mu mazulu Samuangi tukulu Mugisila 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 Samuangi tukulu Mugisila kasolele kopo mono Mugisila kasolele kopo mono
Samuangi tukulumbe Kazolele Matondo mingi na bandi ya Congo Bololo tala biso wana toye lisusu na après-midi ya lelo bama batata bandeko pamba te lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa mibale ya poso mokolo mwa zomi na motoba ya sanza motoba mobu ya kote mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mine na miniti mwambi elingi koloba ngonga ya mibale na miniti mwambi ya sima ya nzanga toye na édition spéciale Congo Bololo bama batata bandeko boyoki loyembo en tout cas na bukongo balobi koyemba elingi koloba kosambela mbala misato c'est-à-dire l'invoquer 3 fois yamwana toyaka na loyembo bama batata bandeko po tokota na invocation elingi koloba ete tosambeli tosali mbela alors topesi nano bino banso nano bayenge losako mpe bambote na bino banso ezali ya bino molobeli bomomesano mbuta bopeli bobala elingi koloba malamu koloba toye na Congo Bololo édition spéciale toza na bino sema mpona 20 minutes bama tata bandeko mpona ete toya kobala ye en tout cas barimer oyo ezali kocircule na kati na réseaux sociaux bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo boyeba yango malamu ete bandoki ya Congo ezali bana ya Congo bango moko baini ya Congo ya Union de Timanti ezali bana ya Union de Timanti bango moko baini ya race Bantu ezali bango moko bana ya race Bantu bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo bana ya race Bantu balingi bakangola mate balingi batikala na humiliation na kokonzama na bapaya oyo baye kobebisa bango mboka et toute personne oyo akotelema mpona ete akoka kolakisa bango lumière mwinda mpona ete bakoka kokangolama akomi nde enemi na bango bakomi nde koyina ye bakomi kobwakela ye mabanga bakomi kolobela ye mabe bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo me kasi yo mwa negre moko na kati na Congo ya race Bantu yo koki jamais kobundisa le plan ya le Seigneur à Congo c'est-à-dire ya Nzambe à Pongtulendo. Quand je dis le Seigneur à Congo parce qu'il y a toujours des confusions na mitu ya ba nègre race Bantu donc colonisé qui confond n'est-ce pas le Seigneur à Congo ou azali le Dieu créateur et a les cieux la terre na Yahweh ou azali tout simplement un Dieu fabriqué en toutes pièces par le colonisateur et va y imposer bisoye comme le Dieu créateur. Or que Yahweh c'est tout simplement en tout cas le génie superviseur du monde d'Israël et ce n'est pas le Dieu créateur. Donc le plan du Seigneur à Congo, le Dieu créateur du ciel et de la terre, yo koki koya jamais kote le merango pama batata bande kolande ya Congo Bololo. Alors donc bana ya race Bantu tellement que bazali aliéné bazaba bebisa bango mutu na binzambi nzambi alors ils ne savent pas, ils ne connaissent pas sauveur na bango azali nani mobikisi na bango azali nani nani oyo aza kobundela bango pona kobimisa bango na libulu oyo tokoti bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Alors donc ba photo ba nouvelle eza ko circuler na kati na réseaux sociaux parce que soué na bango ezali wana tout en disant que bon voilà les grands maîtres de monde azali gravement malade na kati na hôpital ya CNPP donc aza ko télématé makolo ezali ko vimba voilà bama batata bandeko l'air soué c'est yango wana mais oh soué na bango yo baza ko pesa na un homme saint ou aza ko défendre bango donc eko tourner kazaka na bango moko
bango moko nde bakovimba makolo, bango moko nde bako se retrouver na kati na ba hôpitaux. Pama tata bande ko balande ya Congo bolo. Parce que balakelaka mabe na un innocent te. Moto azali innocent, aza ko bundela yo. Yo zali ignorant, dangereux. Alors donc soki okolakela mabe wane kozongela yo moko pe yo moko okende ko se retrouver na hôpital po ete makolo makoka kovimba yo. Moto azali na makanisi ya mabe bama tata bande ko balande ya Congo bolo. Et je voudrais ici assurer à mes compatriotes de la race bantou était le grand maître de Mandansemi, chef saint de la race bantou, est en bonne forme. Le grand maître de Mandansemi, aza malade te ba ma tata bandeko azali bien portant. Et senge bandeko na biso bazala assurer que le grand maître de Mandansemi est en pleine bonne santé. Ba ma tata bandeko na dia Congo bolo. Donc ba oyo baza na makanisi ya mabe ou soit makanisi na bango ezali mpona ete basala ba propagande wana po bazwa mbongo ya bandeko na biso baza na diaspora pe un peu partout d'ailleurs mpona ete bakwa kotindela bango basenrichir basomba bandako basomba biloko oyo baza nango na bosenga. Alors donc bazali kosala ba démarche moko ya okomibomisa bango moko bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc ba oyo baza ko se sentir à l'aise pour bamona que non le grand maître de Mandansemi oza ko bundela bango parce que bango baza na ignorance akoka koza na situation ya mabe. Alors donc baza ko mikosa. Et je vous informe qu'aujourd'hui le grand maître de Mandansemi est en pleine bonne santé. Il n'est pas malade. Et il n'est pas gravement malade quelque part na kati ya Congo. Congo bolo. Donc, na bande ko na biso yonso balandaka Congo bololo, tala assurance na pesi bino, na zui déjà ba confirmation. Donc, le grand maître est en bonne santé. Tout ce que besoin mon ba information za ko circuler de gauche à droite, ezali ba tona lokuta. Soki moto atinde lui yo photo ya ndenge wana, atinde lui yo information ya ndenge wana na WhatsApp, loba ye moko azali moto lokuta. Parce que moto oyo alingi bosolo a vérifiaka soki information ezali ya lokuta soki ezali ya solo. Mais tala biso tolobaka bosolo na kati na Congo bololo, tala sima ya komona yango biso tokende na précipitation te to vérifiaka to vérifier. Donc le grand maître de Mandansemi est en pleine bonne santé pama tata bande ko lande ya Congo bololo. Et d'ailleurs sur le terrain bokoki kotuna solo en tout cas Dosta TV oyo en tout cas landelaka makambo le grand maître de Mandansemi, la seule télévision na kati na Congo bama tata bande ko landelaka solo pena en tout cas le problème est le grand maître de Mandansemi. Donc bokoki kotuna pe ko s'informer aussi longtemps que y a publié bino image mon côté, aussi longtemps que y a pesi bino sango mon côté. Alors donc bama tata bande ko boko ka solo pena en tout cas ko se tracasser te bozala monter te bozala déception te bama tata bande ko landelaka Congo bolo. Voilà l'information na yaki nango na lombangu pona kopesa bino ba maba tata bandeko concernant le grand maître de Mandansemi. Il faut voyer bango très bien que mboka na biso bandeko ba koma na mitema mabe ya kosakana te ba maba tata bandeko. Et bato ya mitema mabe oyo esengeli ko bundisa bango ba maba tata bandeko. Parce que ba leader na bango pe ba tondi na mitema mabe. Balobi bazo ko bundela Congo, mais to komona esika bango ba bundela Congo te. Et pourtant, moto aza ko bundela na Congo, aza sur le terrain le grand maître de Mandansemi, bango balobi ke baza ko bundela po na Congo, au lieu ke bako akotia appui na bango kune pa le grand maître de Mandansemi, et l'autre côté, zo moto lokola Ngwanda. Vous voulez me dire que Ngwanda vraiment bundela na Congo? Ngana tu na no bino wa ma tata bando. Ngwanda nzambo kwa atumba. Vous croyez ka bundela na Congo? Je ne pense pas que Ngwanda bundela na Congo. Moi, je pense que Ngwanda azali moto azali utilisé par les occidentaux pour na kolalisa bandeko na biso pongi ba ma batata bandeko. Parce que ce qui réellement Ngwanda bundela na Congo, ya kokaki donc à tout prix ya ko appuyer les grands maîtres de Mandansemi azali sur le terrain ou azako bunda. Alors est-ce que bosi boyoka Ngwanda nzambo kwa atumba asa lobby soki le grand maître se retrouvé dans une situation encore difficile au la sikoyo boy bosi boyoka ye asa tangi kombo ya ne Mandansemi. Non, pas du tout, parce que Ngwanda c'est un franc-maçon. Ngwanda c'est un franc-maçon. Alors un franc-maçon akoki ko bunda te ete bato oyo batie bango pona baza pe ba franc-maçon akwa ko bundisa bango. Jamais.
Donc ya ko bundela kaka moto oyo aza ko combattre la franc-maçonnerie oyo eza na kati ya Congo bama tata bandeko komba le grand maître Mwanda Seme oyo aza ko bundisa solo pena en tout cas la franc-maçonnerie oyo eza na kati na Congo bama tata bandeko ya Congo bolo bango tu wana komona ba leader nyonso wana jamais okomona bango batanga komba le grand maître Mwanda Seme parce que bango tu baliaka na zale moko bazalaka na esika moko bango baliaka bazali bana ya misala ya ba occidentaux yango na lokola le grand maître Mwanda Seme abundisaka solo pena en tout cas état de droit abundisaka solo pena en tout cas la médiocrité eza na kati ya mboka oyo bango moko bapaya bainstalle kuna alors donc bango bakomona ete soki to collaborer na ye tokozwa mokwanga na biso toliaka te. Ce sont les gens qui se battent pour leurs propres intérêts. Ok, le grand maître Mwanda Seme aza ko se battre pour l'intérêt général, n'est-ce pas, ya bana somi ya mboka ya Congo. Alors tellement que bande kuna biso bana somi ya mboka ya Congo ya Union de Timati baza ko lalisa bango pongi na ba faux dirigeant wana na ba faux leader wana oyo baza ko bunda pona intérêt bango ba leader néocolonialiste ba tata bandeko. Alors donc bande kuna biso bazo considérer que bazo bundela bango. Ok, baza tout simplement bana misala ba baya. Bon exemple te ya moto ba bengi Chilombo. Un traître. Tango yaza ko sala comédie na ye lokola azali opposant aza ko leba makambo ya Hippolyte Kanambe. Mais fait de compte akene ko sala ni ake ko signer dile na Hippolyte Kanambe po ba ko ka ko bebisa mboka ndenge baza ko bebisa yango lelo. Est-ce que ce sont des leaders qu'il faut suivre vraiment bama tata bande paranda Congo bolo? Non, ce ne sont pas des leaders à suivre bama tata bande. Tala bato lokola ba bemba. Bemba batie na boloko na mopaya wana wabengi Hippolyte Kanambe. Mwana tuti Rwandais mopaya le faux Kabila. Pendant 10 ans atie na prison. A financé prison na ye. Tala ye wana bimi a komi suko allié ya mopaya wana bama tata bandeko akangi na mbanga ndenge avandi kuna na kati ya Congo. Boyoki ata mokolo moko akwa ko défendre n'est-ce pas le grand maître Mwanda Seme. Absolument pas bama tata bandeko. Et pourtant le grand maître Mwanda Seme a défendu qui est ngazaki na CPI, a défendu qui est ngazaki sur en tout cas zaki candidat na élection présidentielle en 2006. Alors tala lelo oyo bazako maltraiter le grand maître Mwanda Seme lokola nde bakene kwa kidnapper na ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe na les traites Chilombo. Alors monoko ne akangi mbanga na ye lokola mwana muke ba maba tata bande kwa landi ya Congo. Donc parce que azako zoka ba injonction na ye na muki ya libanda. Donc ce ne sont pas des patriotes. Baza bato baza un esprit patriotique et nationaliste pire et dur te. Bato ya ndengo na toza na bango na besoin lisusu basimba Congo te. Bama batata bande kolanda Congo bolo. Toza na besoin na bato baza na nguya. Bato bazali enclin na kati na bonzambe na biso. Baza kolata milimo bakoko na biso. Bato wana nde en tout cas toko simba bango maboko na maboko po ete tokoka kobunda pona mboka po tokangola mboka ma tata bando. Tous les traîtres bao nyonso tu en tout cas bama batata bandeko bazali bana misala ya bapaya pona ko détruire mboka esengeli to détecter bango po totia bango hors d'état de nuire. Voilà mosala oyo ba vrai combattant bakoki kosala bama batata bandeko. Un vrai combattant kolanda un combattant solo ou aza sur le terrain bama batata bandeko kolanda Congo. Ok, le vrai combattant azali sur le terrain aza ko bundela pona mboka ezali le grand maître de Mwanda Seme mosusu azali te. Lelo oyo botangela nga ata moko na kati ya Congo oyo aza kotelemela l'occupation ya ba coalition tuti rwandais ougandais tanzanien burundais bama tata bana nani azali kuna nani aza kotelemela occupation wana à part le grand maître de Mwanda Seme. Bino bato bolandaka Congo bololo botangela nga moko j'aimerais bien bokomela nga na ba commentaire bolo bakeno moto songolo moto pakala ye atelemela occupation na kati ya mboka bama tata bande kolanda Congo bolo. Donc il y en a pas, il y a qu'une seule personne ne Mwanda Seme et c'est celui le seul oyo donc akomema biso na cette libération bama tata bande bozananga d'accord te c'est l'avenir oyo solo bende ekopesa biso raison bama tata bande kolanda Congo bolo. Donc esengeli biso surtout to identifier un bon leader pour ete tokoka kubunda ensemble pour te tokoka kokangola mboka soki réellement tolingi mboka na biso soki tolingi mboka wana te tolingi toteka ngo na bapaya alors donc tolanda ba leader ya lokuta lokola ba bemba ba leader ya lokuta lokola ba ngwanda to ba leader ya lokuta lokola ba failu ba leader ya lokuta lokola ba traite Chilombo.
alors donc tondimi na biso toteka mboka mama tata bandeko. Alors pour ceux qui tolingi réellement toteka mboka te, nous avons qu'un seul leader à suivre pour na ete tokoka kokangola mboka ou azali na ba idée makanisi ya malamu ya kokangola mboka. C'est le grand maître de Mandasem. Tango le grand maître de Mandasem alobaki makambo etali solo pendant fédéralisme, esengeli bato na bato bakoka kozonga solo pendant na ndako na bango po batia ordre. C'est-à-dire que ba province na biso ekoma ba état autonome oyo tokokota na kati ya fédéralisme mpona ete tokoka kobongisa mboka. Bamosusu bandaki kosopoze, mais lelo l'idée ya le grand maître de Mandasem ekomi sikoyo kozali na kati ya mitema ya bato. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard, comme dit Yemoko le grand maître de Mandasem, Yamokolo Yoleki Bango. Voilà Bama Batata Bandeko Landia Congo Bolo. Et quand le grand maître parle, non pas du fédéralisme, bazo taxi, le tribalisme et tout ça, mais Talabato yo, mitu ezoko sala malamu te Bama. C'est comme si le grand maître de Mandasem m'a créé qui va tribi. Hein? Tribi eloko oyo tata nzambe akeli pe apesi biso to zui en possession na yango biso siko to telema po to détruire yango to détruire ba tribi. Ok, les tribus c'est tout simplement que des nations naturelles oyo tata nzambe apunguturenu apesa na bakoko na biso pe bakoko na biso batikeli biso yango. Le Congo, le RDC, ce n'est qu'une fabrication ya Léopold. Ok, Léopold c'est un franc-maçon. C'est pour cette raison que monde a bangwanda bakoyi baza ko défendre nos pas lisanga wana ya lokuta o Léopold asale ki yango. Lelo ya teme akoyi ko ba non to kabwana te pona nini parce que vous allez incapable nos pas ya ko mettre en place une politique ya ko tombola solo pendant en tout cas Équateur où ezali état autonome ya était non mabele. Parce qu'on va dire que pendant plusieurs années, au tongi ata hôpital, mon côté à route, mon côté à école, mon côté à kati, il y a Équateur. Alors, na kanisite que mon à Équateur, moko à koko kasoro pendant en tout cas que tu as ta bulletin na ya vote à kena kotia pona yo. Bama tata mande kolandi à Congo bolo. Non, écoutez, nous devons repérer ba leader visionnaire. Oye ba lingi mabele ya ba koko na biso. Oyo baza kobunda pona ete ba intérêt ya chacune des communautés ezala solo pende ya kotombwana. Car en tout cas un bon leader, c'est celui-là qui défend les intérêts, non pas, de sa communauté. Un leader ou azana mesure ya ko défendre ba intérêt ya communauté na ete azali un faux leader, il faut le mettre hors d'état de nuire. Mama tata bande. Donc voilà, le gars maintenant mandasemi azako pesa ba idée ya malamu oyo biso to ko s'accaparer nango de façon que to bongisa mboka, donc ba ennemi ya mboka na biso ba kominde sikoyo ko kanisa mabe ko lokaye ko lukaye te aba diaboliser ye na ba réseaux sociaux ko tiaka ba image ya lokuta que non le grand maître de mandasemi azali malade. Tout ça parce que ba azako sepela na occupation tozana na kati ya mboka ba matata ba. Mais biso surtout tozako sepela na occupation on a te. Occupation esengeli esila. Alors bino bolingi bozala ba mendiant na occupation wana, alors donc bokolela na mai na miso ba mama tata bande ko landa Congo bolo. Alors je demande à notre peuple congolais na bana union de Timati, réveillez-vous. Alors donc biso surtout en tout cas li sanga moko li boke moko tozala solo pena en tout cas derrière et soutenons tous ensemble le grand maître de Mandasemi ou azana ba ide makanisi ya malamu pona Congo na biso pona la République fédérale du Congo pona union de Timati ba mama tata bande ko landa Congo bolo. Boko ko bundisa eloko ya malamu te parce que boko za nango na elonga te. Boko za na elonga te soki boza ko bundisa eloko ya malamu. Eloko ya malamu ezwaka toujours victoire. Eloko ya malamu ezali makanisi oyo le grand maître de Mandasemi aza kopesa na baimboka pona ete tokoka kobongisa mboka na biso ba mama tata bande ko landa Congo bolo. C'est pour cette raison, parmi les grands nationalistes na kati na mabele na biso esengeli bo banda ko ose siko le temps. J'apprécie, non pas, non, bande ko na biso ya ba Congo de gauche à droite, ba komi ko ose le temps, ba mama tata bande ko soutenir l'ikanisi l'idée, le combat du grand maître de Mandasemi. J'apprécie, je félicite, hein, entre autres ba Mbuta Kinsala et les autres qui baza ko telema pona ete pa kwa kolobela likambo wana ba mama tata bande ko landa Congo bolo. Voilà esengo na ngai yango wana ba mama tata bande ko balandi ya Congo bolo. Alors donc tous debout ba mama tata bande ko alors tokoka solo pena en tout cas
ko kangola mboka bakangolaka mboka toujours derrière un leader. Okoki koloba te ke non biso tozalaka nsima ya leader moko te lokuta, ce sont des voleurs, de vautours, bato ya mayele mabe, bato ya misala mabe. Okoki kobunda bitumba te sans kozala na mokambi liboso na yo. Alors biso toza na mokambi oyo tokozali koidentifie déjà na sur le terrain. Esengeli bayimboka yo surtout bakoka koidentifie mokambi sur le terrain. Alors po ete tokoka kopesa ye poids, topesa ye ba énergie pona ete tokangola mboka. Et mokambi wana ezali le Mwanda Semi, le seul qui se bat sur le terrain, le seul qui se bat contre tous. Alors comment tokoki kotika mwana mboka abunda ye moko, biso tosalaka makelele ya wenze na ba réseaux sociaux, tosalaka makelele ya wenze na libanda. Donc cela veut dire que tosepe na biso kozala na distraction. Mais non, nous devons mettre fin à la distraction na mama tata bando. Ezali te ke tokoka koya ko lobela moto kaka so azali lisusu te. Soki moto azali lisusu te, makila asongolo pakala, makila aboye, donc tokomi nde koloba parce que moto wana azali lisusu te. Mais moto tanga azali na bomoi aza kobunda, ole topesa poids, topesa énergie, tobunda na esika moko eloko te bamama tata bande kolanda ya Congo bolo. Alors yango na sengi na bayimboka nyonso tu. Oyo bana ya Union de Timati, bana lisanga ya Timati, bana ya République fédérale du Congo. Oyo bazana esprit patriotique pure dire. Ngonga yango ebeti pona ete totela mabiso moko na bopikiliki nyonso pona ete to soutenir les grands maîtres de Mwanda Semi o azana makanisi na ba idée pona ete to kwa kobongisa mboka ma tata bande. Mboka babongisaka yango na makanisi. Makanisi nde yaka liboso bama tata bande ko. Alors donc misalande e kolanda bama tata bande. Alors esengeli kotala ka leader o azana makanisi ya malamu. Est-ce que lelo oyo bana Équateur, est-ce que bokolanda moto lokola Bemba? Bemba oyo akangi mbanga na ye devant l'occupation. Est-ce que bokolanda moto lokola Makila? Oyo azali traître monene oyo azako soutenir donc l'occupation ya coalition Tutsi. Est-ce que bokolanda le criminel lokola oyo Atundu? Atundu un criminel assassin. Tala miso na ye, tala elongi na ye ebeba lokola en tout cas bamama tata bandeko bami kombo soyo bazaka kuna na kati ya mboka Équateur bamama tata bande kolanda Congo bolo. Alors Équateur est autonome, ba leader wana yo surtout tolingi komona bango te, il faut ko effacer bango bamama tata bande kolanda Congo bolo. Soki balingi ba s'imposer par la force, toko utiliser ba makula, toko utiliser ba mbano, toko utiliser ba moyens surtout na disposition na biso pona ko neutraliser bango, to mona bango te, to effacer bango, to mona bango te na kati ya mboka tata bande ko balanda Congo bolo. Alors donc Baimboka bama tata bandeko, l'ère de la vérité a sonné, l'ère de combat déjà sonné, il y a un temps de combat, il y a un temps de se battre, il y a un temps de la libération, et ce n'est sont surtout là ta soropna et limo ya libération, poto ko libérer mboka na biso bama tata bandeko. Alors donc ba libérer kamboka toujours par un leader devant. Botala bamboka yon surtout na kata mukili bama tata bandeko. Bazalaka toujours na ba leader. Oyo baimboka balandaka. Tala na Chine, il a fallu Mao Tse-tung à Kobima. Et tous les Chinois va suivre Mao Tse-tung. Tala résultat na bango, bazako déguster donc nourriture ya malamu na plateau. Aba ma tata. Tala kuna na mboka ya Vietnam, Ho Chi Minh. Abimaki kuna tous les Vietnamiens balandi tala bango na bazako savourer plateau, hein, et d'or en tout cas bazako li ya malamu pona ni na résultat ya combat oyo bango leader na bango bundaki. Tala na mboka ya Israël. Ben Gurion, il fallait tellement pour ete akoka ko galvaniser foule ya bayuda pour ete bakena ko créer état na bango mama tata bandeko tala bango na bazako savourer donc effort etumba ya Ben Gurion. Tala Nelson Mandela en Afrique du Sud la même chose, bien que bakanga 27 ans n'a pas baissé les bras abundi ti jusqu'à nasuka yewana zwa kelonga. Alors tala basi africain bazako bénéficier fruit ya effort etumba ya leader na bango. Alors kaka na Congo bino bolobi ete bokoki kozala nsima ya leader ete, alors sikoyo kombango bokotikala yango kaka na internet, na internet nde bokolibere Congo bozali bato na distraction, bato na kanyaka, bamiyibi, bavoleur, bavautour, je vous le dis bamama batata bandeko. Alors donc mpona bandeko na biso oyo bazali vraiment na elike ete mboka esengeli ekoka kokangolama, alors tosengi na bino bamama batata bandeko derrière les grands maîtres de Mwanda Semi, to bunda ensemble pour te libérer mboka.
baloki ya Congo bango wana baza ko partager ba photo na ba réseaux sociaux pona ko loka les grands maîtres de Mandasemi et azali malade alors ba mona été bandeko baza ko landa yeba ko kozala décourager. Alors, mes chers frères et sœurs, je vous exhorte de ne pas décourager les grands maîtres de Mandasemi, mettre en pleine forme. Alors, mettons notre énergie, mettons nos moyens financiers, mettons notre courage pour libérer Mboka derrière Tata Bandeko. Parce que Balandaka leader par son idéologie, Balandaka leader par sa capacité de raisonnement, Balandaka leader par sa façon, n'est-ce pas, Yakumona. Makambo na kati ya mboka ba tata bantu et surtout un leader au azali solo pendant l'esprit au azali solo pendant en tout cas na elimo ya tata nzambe apunto lendo ba tata bantu pamba te balobi na biso ete un leader sans esprit patriotique a donc azali na un bon leader te ba tata bantu donc sengeto la na leader azali esprit patriotique et nationaliste pur dur pour être to ko kokangola mboka na biso ba tata bantu et non ba leader oyo bazako kemandaka de gauche à droite na mboka bapaya omoni te ka failo ye wana za ko kemande partout aya ko senga bokonzi na libanda les grands maîtres de Mandasemi aya ko senga bokonzi na libanda te ye aza ko bunda si le terrain tala ba bemba bazo senga ba bokonzi na libanda tala ba ngwanda ba senga ba bokonzi na libanda ta mboka na bino boke na ko senga bokonzi na libanda botika mopaya oyo ba imposer bino na kati ya mboka réunion mete na mboka na bino ake ko somba ba crocodile atie kuna atie bango kuna po apesa ka misuni ya bana mboka bomonaki na bibale batie bafoto ndenge nini krokodile aza kotambolaka solo pena na moto lokolo aza koliaka bato oyo wana ezali donc baaction ya hipolite kanambe alors moto ya ndenge wana criminel comme ça comment tokoki kotika ye na mboka kono longtemps tolie tobengana ye bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo alors bandeko na biso telema na Congo baza na bato oyo baza kolakisa bango les grands maîtres de Mandasemi to aza kobunda les vrais combats bakomi na bango kolanda Hippolyte Karambe tout en disant que bon voilà Chilombo a décevoir biso alors Tina Rambo azonga kaka tala bana biso bandeko na biso bakomi bazoba bakomi si bango bazoba parce que bazali susu ne eliki ate ok eliki na bango ezali wana parce que moto moko te azo kolakisa bango eliki na bango bama tata bandeko alors bana mboka ya Congo bana Kinshasa eliki na bino ezali par les grands maîtres de Mandasemi botere mabino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bolo alors j'exhorte bandeko na biso ya Congo central base ya bundu ya Congo eza na Congo central et je dis et je le répète encore une fois de plus esengeli botere ngonga yango esebeti bolala pongi te un peuple alalaka pongi abundaka te pona kokangola mboka na ye bama batata bandeko alors je mets en garde aussi na baoyo bayaka alobi que oui je défends les grands maîtres de Mandasemi, mais d'un côté, donc, je condamne la méthode de Naïe. Méthode de ni. Méthode de ni, nous, nous condamner. Le grand maître qui est une bonne méthode. Méthode, c'est-à-dire, devant les voyous, il faut qu'on utilise la manière forte pour se faire entendre, pour défendre, n'est-ce pas, son peuple. Parce que ceux qui viennent au venir, Bokei kakao biso zaba pacifique et libérant boka ipa wapi. Bino botangi na nga mboka moko oyo ba na pacifisme et c'est libérant mboka. Jamais ba mara tata mandeko. Bato bazali ba voyou boko ko utiliser pacifisme te pour boko ko se libérer. Utiliser la manière forte lokola bango pour ete boko ko se libérer. Mais regardez ba mara tata mandeko balandi ya Congo bolo. Moi minorité à bato. Vous êtes 80 millions d'habitants. Moi minorité à bato ba ko konyonga bino. Non. Ok, bino bato boza na nguya parce que boza ebele. Le nombre, c'est ça bamboka myo surtout à moki babanga ka le nombre. Hein? Bino nyo surtout na Congo ba, soit par exemple na Kinshasa. Vous êtes à peu près 15 millions. Et bango baza combien? Baza minorité. Vous croyez que 10 millions à pas mettre les miwan. Même au benga na bango na mokolo moko. Bama tata bande ko landa Congo. Alors donc, réveillez-vous bama tata bande ko. Balali sabino pongi na ba journaliste à l'okutate. Ba journaliste basé à qui na occupation. Motoloko la Bosembe, Motoloko la Mutombo alias Israël. Donc Motoloko la Tambwe alias Eliezer. Bama tata bande ko landa Congo. Bazali ebele wana bama tata bande ko ba kapinga. Ce sont les journalistes bazali à qui na occupation. Bango balingi occupation régner direct pour bango baza ko bénéficier ba miette na occupation wana
bundisa bango bolanda bango tantande bakoti siko na nini na action ya coronavirus. Pourtant coronavirus eza na Congo te, mais bango bazosala promotion na yango. Ozomona combien de fois bazali ba ennemi na bino, baza ba ennemi na bino, esenge botelemela bango bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Mais bino bozo préféré kokende kovandela bango koyoka bango, c'est comme si baza kolobela bino makambo ya solo. Non, un journaliste qui ne dit pas la vérité, c'est un ennemi ya peuple congolais. Est-ce que bino momoni ba journaliste wana basi bakenda et pas les grands maîtres mandasem, parce que ba banga ka vérité ou ezali pas les grands maîtres mandasem, et toutes les personnes ont za banga vérité ezali pas les grands maîtres mandasem. Donc azali ennemi ya bana somi ya mboka ya Congo. Omoni ke biso tolingi vérité, toza pemene ya les grands maîtres mandasem pona ko annoncer au effort, en tout cas action na ye, parce que nous aimons la vérité. Celui qui aime la vérité, il fait que courir derrière la vérité. Ouais, ce que le grand maître mandasem bazaki na mbongo bolo ah popela za kolobela likambo ya le grand maître mandasem, mais parce que aza kozwa mwa ba miete pa na ye, mais siko ye pas na mbongo te. Alors siko biso tozo kolobela ye, siko boko moni ke bakization wana e kozala ta na fondement mon côté boko comprendre ah moto alobaka na Congo bololo, il dit la vérité, il suit la personne qui dit la vérité. Voilà bama batata bande kolanda ya Congo bololo. Moi muke na yaki na wana lombangu pona kopesa bino yango bama batata bande ko le grand maître de mandasemi. En tout cas, azali en très bonne santé. Bama tata bandeko toza ko bunda bitumba elongo moko bama tata bandeko bo telema bo pesa ba énergie ba poids na bino et par les grands maîtres de mandasemi ba contribution na bino financière et par les grands maîtres de mandasemi pour yebi organisation o ezako percevoir assez mbanza o ezako percevoir makuta pona été toko kasolo en tout cas kosunga les grands maîtres mandasemi pona ko son sorti na humiliation oyo ba élément terroriste et politique kanambe pe ya Chilombo les traîtres basali pona ye ba ma tata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà, matondo mingi nabino banso oyo bolandi biso to kuta nabino mbala asima bolanda toujours Congo bololo et pas wapito akopesa bino en tout cas de bonnes informations et la vérité pona mboka ya Congo ba ma tata bandeko balandi ya Congo bololo. Et voilà, tout ce qui vient en tout cas, dans ma boko, il y a le Seigneur à Congo. Donc, voilà, tout côté nabino, mbala yasema. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le mandat semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Mato. Maganda baba musoma kutuka yozama osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya kutuka Kongo Uruzulula batata bakungu tulendo Maganda baba musoma kutuka yozama osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya kutuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa Afrika ya Afrika ya Mana kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi Defi ya paya mbita keti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Defi ya paya mbita keti mana kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi Defi ya paya mbita keti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa Afrika ya Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa Afrika Takuza kuna tatuza zozina katulwa Uluzolola batata makungu tulendo
siku mia zone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kyantimati, takuza kulanda tuzazo ziyakatulwa, muluzololwa bakanda makungu tuleno, siku mia zone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kyantimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali na mene tungwa, Afrika ya mbali, Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali na mene tungwa. Siku mia zole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka kubengela kuvanguza mi, oyo makatanga kivuku bangichwapa, kasaimu kivuka kyantimati. Siku mia zole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka kubengela kuvanguza mi, oyo makatanga kivuku bangichwapa, kasaimu kivuka kyantimati. Afrika ya Afrika, Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya Afrika, ya mbali vina mene tungwa, Afrika ya Afrika, Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya Afrika, ya mbali vina mene tungwa.